Bonjour peuple congolais. Wabino défenseur ya patrie, le prophète surnaturel MB Élysée. Naye ko dénoncer théâtre politique ezoleka na RDC. Nous sommes agressés par les Rwandais, mais les Rwandais tous qui sont à la présidence, na ba institution, na ba service à renseignement, bazali ko contrôler mboka. Tokolonga ndenge nini? Cela signifie tokolonga te. Lelo naye koloba, yambo naloba, j'ai aimé un monsieur que je n'ai jamais connu. C'est la première fois namona ye. Asala ba raisonnement moko fondé, ba analyse moko ya kitoko oyo biso tolobaka na bandeko Morning Star, na bandeko Mubenga, na bandeko Honoré Kabongo mpo na ntina na Congo. Et j'insiste, peuple congolais, linga Congo. Soko kolinga Fatshi, c'est tout à fait normal, mais koza fanatique na ye te. Zala fanatique ya RDC. Zala fanatique ya Nzambe. Liloba Nzambe elobi maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Heureux celui qui se confie à Dieu. Tolanda ndeko oyo perquisition ya lokuta bosali epai ya Rwandais Tutsi Joseph Kabila oyo abandi komenase nga na bato na ye, bokoka ngai te. Bomenasaki nga na zombi, bomenasaki nga na zombi na 2012, bozwanga te. Totala raisonnement kitoko ya ndeko oyo. Allégeance. Raisonnement kitoko ya ndeko oyo. Ntango bango baye baweli ba boye tobosana nanu ke mokolo GLM Kabila mokolo 18e place bayaki koperfectionne lobi eza ya Kabila to ya mwasi na ye. Restons sikoyo dans le fait, réfléchissons. Tozoluka terroriste. Namatisa volume, hein? Asali lisanga bazoboma na mboka na biso, lisanga na ba Rwandais mpo baboma ba compatriotes ba Congolais. Sikoyo service na biso ya renseignement balobi nde eza boye na 16 heures faut to perquisitionner ndako na ye. Sikoyo information ekomi epane nde. Voilà. Parce que soki faut baya kosala perquisition na ndako na yo, il faut oyeba te wana kaka liboso. Il faut oyeba te baye mbala moko sutuki police asa encerclé, unité d'élite encerclé déjà, ba drone emati toye kosala perquisition po toluka toyeba qu'est-ce que tu caches. Ndenge basalaki perquisition na Castello, ndenge basalaki perquisition na ndako ya Nanga. Corneille Nanga oyo eza na Tchatch. C'est-à-dire que na insu ya bato wana perquisition mosala nango eza nini? Toye koluka ba éléments oyo ekoprouve biso culpabilité na bino, oyo ekoprouve biso que vous êtes avec les traîtres, oyo ekoprouve biso que soit bobombaka banduki awa bolingi bomettre Kinshasa en feu. Soki faut toya kosala eloko ya bongo eke toyebisi bino ke tokoya na 16 heures, c'est que na service de renseignement na biso ba traîtres bazali. Ok. Il fallait, il fallait, il fallait se Wana ngai te Que ce moto soit nalobi, un effet nayebisaka bino ntango nyonso. Bovandi boye bomoni mbala mbila lingisi kati mbala moko toye kosala perquisition toluka biloko mabe awa. Mais ndenge nini bozoya kosala perquisition na ndako ya moto mais bosi bo annonce ye? C'est la même manière tomonaki awa ministre na biso ya justice Mutamba atiaki ba prix na mitu ya bato. Un aventurier Atie prix na mutu populiste. ya Pero, atie prix na mutu ya ba Elenge, atie prix. C'est-à-dire que soki toza na posa to soutenir information epa na yo, wana naza na volet ya liboso. Ba ici on réfléchit. Toki to soutenir information epa na yo, yo koyeba te. Qu'est-ce qu'on fait pour, qu'est-ce qu'on peut faire pour avoir Pero par exemple? C'est un sujet congolais. Même si on dit aujourd'hui que, prenons le cas qu'Akenda, Belgique n'a passeport rwandais, entre guillemets, on doit vérifier ça. La RDC va officiellement écrire à la Belgique qu'il y a un fugitif ou un homme recherché par le gouvernement congolais, par le biais du ministère de la Justice. Donc, comme elle est Belgique, la Belgique prend acte de cette note. Belgique a instruit la police na ye. Moto akoki kosala mosala wana eza police ya mboka oyo bozoluka motu. Police ya mboka wana nde bakokende batie loboko na Pero. Je prends l'exemple ya Pero. Batie loboko na Pero. Bazwi sikoyo Pero bapesi ye na Interpol. Ba ministre mosusu bazala kotambola, moko abetaka nga kutu na nzela, azalaka ministre ya intérieur. Parce que j'avais dénoncé les solaires ba, ba véhicule volé. Là, il y a dans véhicule à Kinshasa. C'est la police congolaise plus l'Interpol. Oui. C'est-à-dire que la police congolaise, ntango atie loboko na mutuka boyibi, ake na Interpol ba vérifier, ah mutuka bayibaki yango na Allemagne. Nde sikoyo bakoti en contact na ambassade Allemagne, bakoti en contact na Allemand alukaka mutuka na ye. Oui. C'est la même chose qu'on aurait fait pour Perron et pour Baeleng, soki vraiment bazalaki recherché. Mais quand on voit un ministre qui aime le buzz, a publié yango na internet. Mutamba aventurier. Bobekelaka ye maboko. C'est-à-dire que comment tu veux venir chez moi et tu m'annonces? Même le voleur pour venir, il n'annonce pas. À part bakuluna nde bakoma koannonce bomoni mpenaka lettre lobi bobima te na butu tokobima na tokobunda na na ezo. Mais un pays sérieux, il faut faire la perquisition. Comment cette information peut fuiter et comme Tina Matoya chargé à communication Olive Lembe oyo aza mwasi ya Joseph Kabila? C'est que la service de renseignement na biso ba traître bazali. Yango nayebisaka Fatshi, bino boye kaka na ba master na yo na ba ya Belgique, ekiri na oyo ya Belgique, boweleli kaka ba poste. Le poste etambusaka mboka te, mboka etambolaka na administration. Fatshi a 6 ans aujourd'hui. Est-ce que Fatshi peut me citer mutu moko oyo ntango ye akomi na bokonzi atie na administration ya service ya renseignement oyo abandi kogravir? Aza te. Ti lelo akoma directeur, akoma au chevet de l'information. Parce que pour ozwa information assez capital, il faut ozala na niveau na service ya renseignement, eza niveau par niveau. Mawa, mawa. Oyo ndeko alobi, boyoki, j'ai pas de commentaires à faire, mais c'est pour vous dire que oyo tozo vivre na Congo, c'est pas de l'incompétence, c'est la com ezali ba, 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 comment dirais-je, ba traître, ba traître baza na présidence tina se. Ndeko moko aza na kini alobaki les Congolais oyo aza mieux informé, c'est Fatshi. Je lui ai dit non, oza ignorant, oyebi te. Na ANR izun aza étiquette département intérieur ya ANR oyo ezozwa bainformation na baprovince nyonso epa baredoc. Redoc eza représentant ya ANR na province, ezali na monsieur Mwenze. Monsieur Mwenze azalaki chauffeur ya madame Sifa. Département d'appui na ANR eza na maboko ya Filemon. Toye na DGM, na maboko ya Rwandais Tuti Rolaka Chantale. Demiap na maboko ya ba pro rwandais. Même CNS, ba service na biso ya renseignement eza na maboko ya ba rwandais Tuti oyo baza na kati ya mboka na biso. Vital Kamerhe avait dit même na présidence, na institution des Rwandais Tutsi. Rwandais Hutu azali le président Assemblée nationale Vital Kamerhe. Ba ezala président na ba nyonso baza wana bayebi nini ezoleka. C'est triste. Pourquoi bosali théâtre na nanga bayebisaki ye te ke perquisition ekosalama? Mais na Joseph Kabila, il était déjà informé. On ne peut jamais perquisitionner Kingakati en 2 ou 3 jours. Eza domaine moko monene. Bolingi kokosa peuple pourquoi? Moi, je défends la patrie. Un arrangement politique ekozala likolo ya constitution te. Peuple congolais et monsieur le président Fatshi, l'arrangement politique bosala na 2000, na 2018 ekozala likolo ya constitution te. Laissez le passé au passé. Bato bazokufa, les cinq généraux arrêtés, moko akufi, moko balobi baévacue ye, tozotala, tous empoisonnés par le chef d'état-major général, frère de John Numbi, me batiki ye wana, par le chef ya maison militaire pour Kabila aza wana. C'est pour vous dire que ezali soni, ezali mpe pasi. Ntango Fatshi azwaki ebonga, aye na bacamarade ne ya Belgique. Monsieur le président, administration, moto alobi ngai, ngai te, eza ya solo. Administration oza na yango eza administration ya Kabila. Yango moni Kabila amata mapeka. Ba pro Kabila bazali. Batango fort, ba général Tumba, général Ephraim Gabi, chef ya garde républicaine. Batikela yo. Kenge aza na sima na yo. Garde corps ya Joseph Kabila. Bon Joseph Kabila abeta tolo te ndenge nini? Peuple congolais, naza na conflit na papa moko boye. Tosololaka te. Toza ko se fréquenter te. So tokutani na nzela toswani tobundi. Mais bana na ye bayaka na ndako na nga, tovandaka nasekisaka bana na ye, nakabelaka bana na ye. Wana eza lokuta. Tolingi vérité, monsieur le président. Tolingi vérité, monsieur le président. Congo yango te. Congo ekotala ekotambusama na deal te. Congo fo etambusama na constitution eza boussole ya mboka. Oyo eza nini? Bolingi bo justifier attaque ya ville ya Kinshasa bolobaka eza Joseph Kabila te. On avait perquisitionné sa maison. Oyo babandako ne to perquisitionné les maisons ba chantier ezalaki perquisitionné mais tala nde Nzambe aconfondre bino congolais ba rwandais tuti boza na Congo. Bosuki tala Nzambe ndenge aconfondre bango. Regardez-moi ça. Regardez-moi. Na bisika oyo tozwami lelo ezalaki problème, commissaire provincial atindaki mwa baconflit moko ezali baya kodeguerpir bato. Alors na déguerpissement wana baye kosala mpona kobimisa bato wana nde baye kokuta ba service ya sécurité, baye kokuta ba effet militaire na place wana. C'était la police. Mwa nombre moko makasi yango wana service ya sécurité bazocontinue koapprofondir bainvestigation po toyeba eyaki ndenge nini. Babalo atombola 350 balo atombola na bateni militaire. Ezalaki 209. 209 209 ballon. Eza indice militaire. Ouais, c'est ça. Eloko nde moto akoyebisa biso akomandaki yango na but nini et puis destination nango. Akomande yango awa po ekende wapi. Yango napesi merci na service ya sécurité na biso. Le président de la République a contrôlé renseignement ya mboka te. Eza ko échapper ye. Yango 209 ballon atombola na 9e rue industrielle. Eza ko échapper président. Bateni militaire ya M23. Donc nga bolamuka na tongo kaka bo bakoti babotoli ville ya Kinshasa. Po baza dia na ville ya Kinshasa. Limete. 209 ballon atombola ya tenue militaire ya M23. Nalobisaki bino ke Roland Kachantal le Rwandais Tutsi, cousin ya Denise Nyakeru la Rwandaise Tutsi, akotisi plus de 1500 ba Rwandais Tutsi na ville ya Kinshasa bakota na passeport kenyen. Sylvie Mulumba bando ganga lokuta lokuta oyo so abandi koganga les sénateurs mandi en Jekoko wa Mulumba lelo bomoni ya ballon. Ils sont là. Et je vais vous dire une révélation. Mokonzi ba friperie depuis Joseph Kabila Tilelo, c'est Jeannette Kabila. Tous les Indiens que bozomona wana ba biloko nyonso yaka na kombo ya Jeannette Kabila. Ye nde aza mokonzi ya friperie ya ville na RDC, c'est Jeannette Kabila. Peuple congolais, toasi na posa ya botika kosalela sentiment, botika mpona nini tribalisme, mpona nini népotisme, mpona nini ba miete oyo bozozwa bango bazoyiba bazonginda te. Mboka etambusamaka boye te. Na armée, âme ya armée ezali renseignement. Colonne vertébrale ya mboka ezali service ya espionnage et contre-espionnage. Il se passe des choses à Kinshasa. Bolinga te bolamuka kaka mokolo mosusu kaka boye, boni bateni moko ya bato oyo baoyebi te, balati na mosusu bakatisi na mboko kuna na Maluku, bakamati babotoli mboka. Non, non. Sikoyo bolingi bojustifie ke boperquisitionne bisika ya Joseph et maintenant coup d'état moko elingi osalama, nayebi na mutu bolingi bosimbisa touche. Bokeba, bokeba, toza na bino mayele. Monsieur le Président, moi je suis désolé. Ba accord na bino etali biso te. Mboka etambwisamaka na constitution. Vous dites que nous sommes agressés par les Rwandais. Mais votre directeur du cabinet, to Anthony Kinzo, Rwandais Tutsi, un. Vous dites que nous sommes agressés par les Rwandais. Mais votre épouse rwandaise Tutsi, Denise Nyakeru. Voilà. Et la femme de Fortuna Biselele, rwandaise et Tutsi, elle travaille dans le cabinet parallèle. Il y a Denise Nyakeru. Je suis très mécontent, monsieur le président. Administration, il y a RDC, dans ma bouche, Rwandais, peuple congolais. Monsieur le président, je viens vous dire, j'ai été contacté. Avant de le dire, omoni Rex Kazadi, omoni Waiza, bayebisi bango, badili bosala. Bayebisi bango ndenge basango, bayebi yango bamema yo na Vatican. Bayebi nanga nazofinga nga nazofinga te Joseph Kabila est Rwandais Tutsi. Je n'insulte pas, il est vrai qu'il était Rwandais Tutsi. Oh non, ezali kambu ya deal. Joseph Kabila est entré hier à Goma. Bakosi que 250 personnes babombi ba garde c'est du mensonge. Il est sorti alali na balalaka na Goma te, balali na ngambo ya Rwanda, ayesu na tongo oyo, asala ba consultation et président azongaki na Kinshasa hier, aujourd'hui c'est samedi. Peuple congolais, que le président nous dise qu'est-ce qui se passe. Que le président de la République nous dise qu'est-ce qui se passe. Président, il est intelligent, il est sage, il a la connaissance politique. Mais à avoir des choses, il y a des choses qui se passent où il est belé. Non, monsieur le président. Administration mboka na maboka ba Rwandais na ba pro Kabila. Olongoli Kabila kei me batune baza na pouvoir. Kabila kei ba pro ba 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 sodo ba kota na mixage na brassage bazali. Je leur ai répondu que je ne peux plus, je ne peux pas. Et je ne peux plus. Et je n'accepterai pas ma proposition na bino. L'argent, c'est rien. Ma dignité. Joseph Kabila, naina kolobelo siko, oza Rwandais Tutsi. Kotindaka bato epai na nga te. Oza Rwandais Tutsi. Kagame, Joseph Kabila, Rwandais Tutsi. Katumbi, Zambien juif. Kamere, bokobotola biso mabele te. Barrangement politique ekozala likolo ya constitution te. Bozosala ba, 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 ba théâtre ya ba réquisition, ya ba perquisition plutôt, pour vous justifier attaque oyo olingi osalama na na ville ya Kinshasa. Bolobake non, Joseph aza na kati te, ezali songolo pakala te. Peuple congolais, baya kokosa bino te. Bakosa bino te. Bakosa bino te. Monsieur le Président, moi je suis pas content de vous. Monsieur le Président, ce que vous faites, eza mabe. Lobela peuple vérité. Olobela ki biso peuple vérité na 5 pays ya, ya, ya diaspora to votaki yo. Na Kinshasa ba votaki yo. Ba corps wana etali peuple congolais te. Oyo bazotia yo pression, jamais. Résolution 2773 eke wapi balalisi yango na, na, na Macron. Mais non. Perquisition, perquisition, du mensonge. Babala tombola yango wana. Euti wapi? C'est Jeannette Kabila moto akotisi yango. Nalobaki na peuple congolais, na ba alimentation nyonso bozomona ba indien, ba libanais, bokende botala. Bokende na Aska, alimentation monene ya Joseph Kabila, atiaka koma mwana na ye. Mwana oyo ya liboso azwa ko adopter mwana ya, ya camarade ne Eric Lenge. Ba biloko eza kuna bokenda te. Pona nini? Ba pro Kabila et les Rwandais Tutsi bango nde basimbi administration ya mboka. Na banque Charles Mukinza, senior inspecteur. Ba mbongo nyonso ezobima, azomona ezokota. Monsieur le Président, moi personnellement je vous dis que vous m'avez déçu. Oui, Président, vous m'avez déçu. Eloko moko te bosali ekobombama ekoyebana. Vous m'avez déçu. Et je vais, je vais dire, Monsieur le Président, napesi lelo Ngwanda raison. Mais clique nyonso wana, Kabila, Kagame, Katumbi, Kamere, na Congo, bokobotola Congo te. Nous allons nous défendre. Toko défendre RDC. Tokodefendre mboka na biso. Bokokotaka te. Badile na bino ekozala likolo ya constitution te. Oh, makambo nini bokosala bato baje moko motu na se makambo makolo likolo. Quelle réquisition? Quelle perquisition? Wana ya perquisition? Baloba perquisition balobaka yango te, comme le frère a dit. Administration mboka na maboka ba Rwandais na ba pro Kabila. Monsieur le président, te biloko wana ko ça ne passe plus et ça ne passera pas. Ngwana alobaki na lingi na bobi na aider na aider mwana na aider Kabila Félix, mais lui ne veut pas. Eloko nini Morning Star aloba te. Eloko nini HK aloba te. Eloko nini ndeko oyo Mubenga aloba te. Eloko nini ngana aloba te. Moko kosala yango te, monsieur le président. Vous êtes entre le marteau et l'enclume. Vous le savez. Attaqué par les Rwandais, directeur à cabinet rwandais tout. Attaqué par les Rwandais, votre femme rwandaise tout. Soko bolobi boya tindi bato ba baki no boma biso. John Chibango est ici hein, en mission spéciale. Mais akokoka ngai te akoka pe Morning Star te. Bao bana poto ba mitanga bango moko. Vous commencez à envoyer les gens pour nous tuer. Nga bobomanga te. Moi je suis un esprit, okobomanga te. À cause de la vérité, bobomanga bokoka te. C'est impossible. Denise Nyakeru est rwandaise tout. Celui qui est azana mon général Ephraim Kabi Kakirikibi comme makasa ndenge wana rwandais tout. Oyo azali na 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 comment il s'appelle ça? Na DGM Roland Kachantiale rwandais tout. Bokoka biso te. Ba rwandais libanda bazoko attaquer biso na kati ya mboka ba attaquer biso. Kobanda na présidence oyo akolinga ntina ba institution a faciliter entrée ya Kabila. Toboyi. Toboyi. Kabila okota te. Kabila okozwa Kisasa te. Vous êtes partout. Tobandi masolo ya kolakisa peuple. Esika ba Rwandais tuti bazali. Opération ebandi to ebandako. Bato tindaki na yebisi bango bayebisa yo opération oyebi bandako ebandi. Ozwe na kundelu pe kuzu akei ekoyebana te. Oh, monsieur le président, oyo ozosala eli incompétence te, conscience ya président ayebi. Ayebi nini ezoleka, ayebi ndenge basololaki, mais jamais na moi tosololi na peuple ndenge mosusu, na butu masolo échanger, jamais monsieur le président, toboyi.